Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu. Alléluia, Kembo na Yesu. Merci mingi, Pasteur Révérend Mafuta, pour notre perception de l'oba. Kombo lupenzambe na pisona likolo, oyazana mabele lelo, le Père de l'éternité, Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, to sengi pardon. Oh, to yebike, mosuni, elatara mabe. Oto yebi ke mosuni atambolaka mabe. Oto yebi ke mosuni akweyaka pe alongaka pe. Me yo ye na Emmanuel okomisa biso nzoto ya Emmanuel par l'esprit de Dieu. Oyo okomisa biso modèle ya sika na mokili oyo oaza Emmanuel. Oyo okomisa biso exemplaire po yoza modèle na kati na Emmanuel po mokili elanda yo oyepe lisusu pona kolakisa biso ke oza le roi des rois mokonzi ya mokili l'homme le plus fort du monde le plus élevé au plus haut des cieux le champion du monde la carte nouvelle géographique avec son compas dans sa main pour transformer ce monde devient Matrimine 3 dans le millénium de la vérité de l'éternel. Olobi totonga mokili ya sika na kati ya millénium. Olobi royaume eza ko vivre ndenge nini? Royaume eza ko vivre na biso moko. Po tokomi na kati ya modele na yo. Tokomi na kati ya pardon na yo. Po ce que zalaki pardon te ndeto sangani awa lelo te. Po yoza pardon, oza le commencement, oza nyoso na maso na mokili. Na kombo na Yesu, par l'autorité de la croix, l'autorité suprême élevée, tolobi amen. Bon, merci beaucoup pour la date. D'abord, étonné pour la lati manette anti-soleil, boye bakaki papa, ala la raté. Sakana pungi na wazi pungi mwala la pesa ete donc aza toujours na kati ya musala ya nzambe eza facilité nazo sabino ezali facilité mais eza facile pour eza le plan de l'éternel. Nous ne parlons pas n'importe quel plan mais nous parlons le plan de la vérité. Nazo tala na awa toloba momuke histoire ya Joseph papa bakana soki okoki ko kotangela biso na kotangela biso histoire ya Joseph. Bon, eza na ebandi na Genèse 37 ekera ba 36 45 nakanisi verset na nazwaki lobi tant tozosala partage ya Bible. Donc, tobandi histoire nano napesa nano bref ya histoire ya Joseph Nengazalaki. Raison oyo tozotangela verset ya Bible ya Joseph eza yango yo. Nakanisi na ezalaki na mwa moko eutoleka. Je répète encore. Donc nazotanga nano prophétie yango tokende so na histoire ya Joseph. Prophétie eza boye. Nazalaki ko yemba nzembo. Kombo ya Yesu ezali monene. Nguya ya Yesu ezali makasi. Kombo ya Yesu ezali monene. Nguya ya Yesu ezali makasi. Mais na kati ya
de révélation na yembi ndenge mosusu. Donc na ton ya koyemba nzembo échanger na yembi ndenge mosusu, mais na kati ya révélation na yembi ndenge mosusu na yembi nzambe azali lisu moko pe ngai elinzeza nde na yaki Joseph. Nzambe azali lisu moko, ngai elinzeza na yaki Joseph. Sikoyo tango na lobaki yango elekana yo kandengo wana butuna kape ba question te, elekana ona bongai pe na bimisi yango penda teke ezala neti succès benini, mais na lobi liloba nzambe na kati assemblée, parce que papa na biso alobaka na assemblée na ya royaume. Papa alobaka na kati assemblée ya royaume. Ngai pe nazoloba oyo papa zoloba, ngai nde nazoloba. Omoni ngai nde nazoyemba nzembo. Pe na kati nzembo na ngai échanger na yembi nzembo musu. Donc oyo aza na kati na nga nde amanifestaka ngai. Nde ye abimisaka ngai. Nde ya lobaka na ngai pe na biso nyonso. Nde na yembi nzembo, nzembo tobengaka Dieu le Père azali lisu moko. Na kubanda nano na kote ya lisu. Se na yebisa bino na bureau oyo na salaka service ya nzambe tango nazaka na église moko avant tokoma na royaume oyo. Mais nzambe pesaka nga musala moko na salela ye. Musala nzambe pesaka nga ezalaki la lumière qui est Jésus-Christ, la lumière de Mérold. Ndenge na yebisa bino ke nzambe na forme ya nzambe ya munene akoki koya na mabele boite afanda na mabele. Soki ayebo batu nyonso bakokufa. Po mwinda ya nzambe eleki munene mingi, eleki trop, eza trop puissant. Mwinda ya nzambe eza trop puissant. Nzambe alobi ya koya na mabele na mwana na ye Jésus-Christ de Nazareth. Azu forme ya Jésus-Christ. Donc tango nazoloba nzambe aza mwinda n'expliquaki bino boye. Omoni proba projecteur oyo ezalaka liboso ya ba building ya ba 53 étages, 70 étages, 80 étages ou bien plus. Et ça, on a un projecteur et projecteur ba building wana na butu, batu basomona image ba building wana comme lokola ba fleur moko boye. Siko ba projecteur wana, soko ye pembeni na ngo na ndenge ya intensité ya projection wana. Na ndenge ya intensité ya projection wana. Soko ye kotala misu na ye kokufa. E kokufa. Misu na ye kokufa. Misiko nzamba pesi wana kaka symbole ya kolakisa ke projection na intensité na ngo. Ya yeze lokola plus que le soleil. Eza moto na degré ya makasi. Ndenge pe na mona ki trône ya nzambe e bimelanga liboso boye. Eza na moto ya lave ya maya or. Donc, trône y a un espace na liboso nanga mais moto nezaki plus de 1000 degrés. Donc, ce qui muta komi pembeni ya moto wana ya or eza na couronne ya Jésus. Donc, mutu fa kufa, muta ko vivre te. Donc, on ezali ba puissance de divinité na niveau ya likolo. Na niveau ya spirituel na likolo. Ya mona soko nzamba la singa lumière na ye eza ressemblant mais ekokani na oyo ya projection ya mabilité. Donc, après cet exemple, si il y a une projection, il y a building, et puis ça va building, on va trouver un building dans les années. Si il y a le bien, c'est plus que ces projections-là. Nous sommes au Koufa, nous sommes au Kawuka. Azu Jésus-Christ a salié na forme, azu forme ya Yesu, azu forme ya libango tobengaka émeraude. Pe tokomona émeraude et manifestaka gloire ya nzambe. Couleur ba réflexion ya émeraude, libanga émeraude et manifestaka gloire ya nzambe. Ce que vous voyez bagate. Première fois tant on a visité qui trône ya nzambe na likolo. Tant on a komaki na trône na côté na likolo boye Saint-Esprit azomona lokola ndeke, lokola pigeon. Ya pembe na moni po nzamba lobangi na telema wana
kosala mouvement moko te, ko bouger te, ndenga yebisaki ba disciple na ye, botela makaka na chambre haute, mutu moko bouger te, bino nyonso bozala wana, epai molimo santo kitaki. Nga pe ndenge moko nzamba alobi na nga, tela mesika wana, ko bouger te, na bando mona, ndeka ya pembe azoya, ndeka wuti likolo, azotia mapapu boye te, mapapu nezaka ba azobeta kabo, alika kote na nga, tchwa, tuseka kaka tchwa, mbala moko naza na kati ya lola, na lobi vuna ke ngai Eli, na koti na lola, na azolo bango penza, to koti pena na gate na porte, siko nazo mona ye Emmanuel te, po as esprit, mais nazo yeba ke nazo tambola na ye, bongo gloire, gloire eza na likolo, ezo lekela yo boye, ezo lekele na elongi, ezo lekelo na makolo, na ba multiple or couleur, ba multiple donc ezo le oh nyonso batiaka na bafeti ya mokili, oh babwaki bangelingele kebo, eza eloko te, wana babwaki ezo leke lola nyonso eza ndenge wana na niveau ya 7e degré, 7e ciel. Donc nazolekaka bira kotirki lola kitoko, ozombona kaka bagloire nzambe, ezoleka kaka boye, ezoleka kitoko ndenge wana. Naye kokoma esika moko, namoni bakiti ezalaki ebele, naleki kiti moko me oyo kiti na nga nazalaka nango na ndako na ngai kuna na se, me komi pembe ndenge nini, kiti wana eza neti rouge chocolat boye, kiti yango ekomi pembe. Me kiti na ngai osala nini awa? Et bakiti yango etandani liboso ya trône ya le roi des rois, liboso ya le trône des rois de siko ngai kiti na ngai ezalaki na yebisa te, peut-être na loba kiti na ngai ezalaki entre 39e ou bien 40e mètre ya kokoma na trône ya Jésus, 40e 39e ou bien 40e mètre ya kokoma na trône ya Jésus. Na lobaki pe ntango nakendaki na ndako Abraham, nazalaki na 12 mètres ya kokota na ndako ya Abraham, 12 mètres ngoloba 12 tribi. Ozomona siko nazongi na nani, sikoyo ntango nakomi na trône na Nzambe, ba réflexion ya gloire, mais ye nazomona ete ba réflexion ya gloire na se wana nakomona gloire ya émeraude ezopiba bo ezoki papa ebibe ezoki papa nde na tie loboko na nga nalobi oyo azali roi, me namoni ye te, naze po bagloire ekangi ye, moyo mona eza te, bagloire ya pembe, me oyo ezalaki na se na trône na se ezalaki émeraude, couleur ya émeraude. Yango na ntango nasambelaka natiaka liso na nga Jésus, namonaka émeraude, gloire émeraude, tambolaka paye nazali ya pembe ya or, ntango somona mokili ekomi or, gloire na gloire. Nde yango na nazongi sikoyo na masolo naza koloba etali. S'il vous plaît papa, ofungola micro Skype. Bato nyonso ebongi fo bakota na Skype, s'il vous plaît, bozopesa bien te. Sikoyo derbi soka azoyoka place wana fo anote yango. Donc Skype ekatanaki. Sikoyo nazongi na kote ya libanga émeraude, Nzambe asali libanga ya émeraude, azu réflexion ya émeraude, atiango liboso ya projection wana oya moyo wana ya makasi na lumière ya Nzambe, azu yango atiango bien akati na forme ya Jésus, azu Jésus atindi ye na mokili aya yango na Jésus asoloba na Jean 3 verset 1, Jean 3 chapitre 1 verset 1 à 3, peut-être na 3e verset, ezoloba, donc ezoloba, dans la parole il y a la vie, en elle il y a la vie et la lumière
des hommes. Donc, la lumière des hommes, la lumière, et Jésus-Christ est émeraude. Jésus-Christ est émeraude. Mais la Bible est aboyée. Oh, la cavité. Jésus-Christ est émeraude. Ozomona, Jésus-Christ est émeraude. Si quoi est nini? Yesu oyo tozomona. Aza lumière ya Nzambe. Pour Nzambe aza pe lumière. Quand Dieu est esprit, Dieu est lumière. Apôtre Paul a monaki Yesu en lumière seulement. À quoi il a mis ce koufi? C'était la lumière, la clarté de la lumière. Donc tu vois, mais lumière ya bolingo, eza émeraude. Oya pembe makasi, eza intensité ya Nzambe. Ya monomone apôtre Paul a koyaki mis ce koufi pour amonaki intensité ya Nzambe pour Nzambe koki ko mona ye boyete. Nzambe koki ko mona ye boyete. Faut comprendre couleur na couleur et ce joueur nango. Ozomona nde yango wana Jésus-Christ de Nazareth a yelela kibiso ndenge wana. Donc a yelela kibiso Saint Nzambe. Saint Nzambe oya sala kama bete. Jésus-Christ a botami par Marie na puissance du Saint-Esprit comme le Saint de Dieu. Aye asali lisumu te. Bona nanga malamu. Asali péché te. Il n'a pas commis de péché depuis sa naissance. Ba nyokoliye, ba lingiete, ba persécuté, ba yeko bomaye. A sekui pour racheter les rejetants. Pour zongisa les rejetants yemoko parce qu'il a été rejeté. Les rejetés, c'est les rejetants. Il a été rejeté a yeko zonga ya mbalami bale comme une personne normale. Comme une personne normale. Bakobenga kaye Eli na Malachi 4. Bakobenga kaye prophète Eli. Ozomona, mais Jésus sa banda koya na déjà na mabele. Yango nde tozolo baboye. Tango yena deuxième personnalité, on a lobi na yebsa bino l'air nyonso. A yena personnalité, il y a Ésaïe 7, versets 15 et 16. Une femme vierge enfantera un fils qu'on nommera le nom d'Emmanuel. Na 15 zoloba, Emmanuel est Dieu avec nous. Na 15 zoloba, jusqu'à ce qu'il va rejeter le mal. Il va rejeter le mal, accepter le bien. Cela veut dire akoya lokola Yesu ya libosote. Mais c'est le même Jésus. C'est le même Christ. Akoya lokola Yesu ya libosote. Yesu ya mibale na kombo ya Emmanuel. Pourtant babotaka Yesu na yebisa bino. Nani abengaka Yesu Emmanuel pendant le temps de Jésus? Na oya yake yambala liboso. Nani abengaka Jésus Emmanuel? Basako benga ye maître Jésus, le fils de Dieu. Ce n'est que ça. Batikala ko benga ye na kombo ya Emmanuel te. Boye bisanga na Bible na bengaka Yesu Emmanuel. Benga ye Christ. Mutu moka benga ye na kombo Emmanuel ate. Mais kombo Emmanuel ezalaki kombo na ye mais ako ya ko manifester kombo Emmanuel na deuxième partie ya fin du temps. Siko aye ko vivre le kola mutu nyonso jusqu'à ce qu'il va rejeter le mal et accepter le bien. Cela veut dire que akosala pe mabe na koya na ye bakobota ye, akosala pe mabe lisumu ekozanga te protokolo bateke mutu na musunaza azali saint. Non, ozomona mutu azaka mutu mais na kati na ye azana Nzambe otozoloba Dieu parmi nous, Dieu avec nous. Emmanuel qui veut dire Dieu avec nous. Donc un corps qui porte Dieu. Esaïe 45 ezolobela biso ke ye bakofuka mela ye bakofuka mela bakoloba na ye ke na kati na yo kaka Nzambe oyo asala likolo na mabele azali esika mususu te. Et puis Dieu qui se cache, tu te caches. Ye moko pe Nzambe alakisi ngai nazomona na révélation na ngai bato baza koyambaka na likolo na bangomba.
mais bato bakoloba ke ye wana oyo azana Jésus-Christ. Jésus-Christ azana kati na ye. Bakolobaka Jésus-Christ azana kati na ye. Jésus-Christ depuis il est rentré au Père. Il n'est plus un homme comme nous. Il est rentré en esprit et en vérité. Et il se voit en esprit et en vérité par un homme kaka mutu moko. Mais akosanga na pe na biso nyonso. Na ke na histoire ya Joseph. Papa tangela ngai na bandi nano histoire ya Joseph poto yeba tout mona mawa ya Joseph. Joseph c'est un homme oyo ba négliger ki na bomwana na ye. Asaki mwana ya Jacob bandeko na ye balingaki yete pona bandoto mibale alotaki. Boko sala ba recherche na Bible mama Magdala oyebisa bino ba verset wana. Boko mona ke balingaki yete na bandeko na ye pona bandoto. Cela veut dire soko so lobi ndoto na yo na bato Satan aye kokota. Tango Nzamba alobaki azo sala Adam, Satan a déjà amonaki mabe ake kokale Adam. Donc Satan alingaki te Nzambe apprécier eloko mususu ozali or ye Satan. Satan alingi kaka Nzambe apprécier. Yangona Satan akimaki na likolo na lisumu na ya ekina mabele. Alobi akotika pe mutu te akolanda mutu. Jalousie wana ya Satan ezo tambola pe na mitu ya bato. Na kanda na ba modèle nyonso na distraction na persécution. Amen. Sikoyo Joseph papa na lobi landa bandeko na yo epai bake kuna soki na Debron soki na nini kende okutana na bango kuna. Tango ba moni Joseph azoya balobi tala mutu aloti bandoto wana azolakisa biso soki yaza nini. Bazui Joseph faut pas que nous koboma ye. Mais Jidande muta sauvaki Joseph habito boma yete. Toko no lobaka na papa na biso nyama moko ebomi. Bazui Joseph bateki. Omoni to komi na point oyo ya komona ke Joseph esclave bateki buumbu akepa Potiphar problème na mwasi na ye akoti prison. To yebi histoire de Joseph akoti boloko akoti prison abimi na prison ndenge nini pour interpréter ki ndoto ya Pharaon tanga za ko interpréter rêve ya Pharaon nde azubo konzi ya kozala gouverneur mais boko mona parti mususu za na kati ya verset wana oyo na yoka ya mona batute mais Bible c'est loba yango déjà. Ozomona. Donc Joseph amonaki ke batekaki ye anyokwami metanga komi mokonzi ayo komona famille na ye o batekaki ye baye pe ko survivre pa na ye. Mais anyokolaki bango mamoka tourmataki bango. En vérité atungisaki bango abotoli bango même ndeko na bango. Po asilikaki. Mais na kati motema na azalaki kolela. Tanga zolela na chambre bazomona te mazai kolela. Watane nenge basala kiye. Mais ayeko kanisa ke soki na komi boye eza pona bango te banyokola kinga mais ali pona Nzambe nda nyokola kinga ye. Nzambe nda lingaki na koma bo na nyokwama pona bima ero ya mokile. Donc eloko na ngina loba wa yango yo na kati ya ba repentance na biso. Tozala na problème na mutu te. Ata soki songi et pardonnez s'il vous plaît. Pour Nzamba so tester biso na biso moko. Pour volonté ya Nzambe ekedeka na makambo ya malamu te na miso na biso. So totali Christ na biso ndenge banyokolaki ye. Babomi ye pe. Eza mabe, eza malamu te, mais na Nzambe eza destiné. Totali Job pe banyokolaki ye. Mais ça qui volonté en Nzambe. Nzambe n'a qui Job a souffrir. Pour Job a comme élément extraordinaire. Exemple ya mukili pour bisoto la naka bolingo ya Job. Jésus a yé ndengwana pesi makila na ye ya Nzambe pour tous à la pardonner. Mais Job a pardonné bisoté. Mais à la question biso motema na ye pour bisoto zo motema na ye. Mais Jésus a yé ko pardonner biso pe dans motema na ye to zo motema ya Jésus. Jésus a yé ko pesa biso nouvelle vie.
na Emmanuel potokota na vie éternelle osomona fo makila ebima po biso tozala sauvé nazoyebisa bino eza ndenge wana eza solo mais baproblème oyo ezoleka na vie na biso ezala baproblème eleki 100 kilo eleki yo na kilo eleki yo 1000 kilo eleki yo na façon nyonso mais tala exemple ya Joseph exemple ya Jésus-Christ il faut pardonner ekozala na likambo yo oyoki to basali yo oyo okolinga kopardona yango te to oyo ozoyoka il faut pesa motema na yo loba na pardonne yo na limbisi yo mpona ozwa accès na nzambe nayebisi yo accès ya nzambe ça vient du pardon comme Dieu nous a dit si tu n'étais pas là soki olataki promesse ya pardon te ndaki bamona yo te nga elinzeza na lataka promesse moko eza division en deux promesse ya esprit na ya pardon oyoko tiano nga mbeli tiana yo je vais te pardonner oyoko beta nga masasi beta na yo je vais te pardonner biso pe na royaume tozala ndenge wana s'il vous plaît nazolo bango bien parce que lelo bato mingi bazofungwama te po basemence ezali kobrise pardon na biso yango nomoni pardon ekomisaka biso na niveau standing Jésus alimbisi biso na kuruza eli mais lelo akomi le roi des rois po alimbisaki biso alingaki meme akima mission oyo alobi nazomona yango alobi Seigneur que ta volonté soit faite amonaki douleur ya komona mais alobi que ta volonté soit faite yango nayebisaki bino lelo bokoyoka papa na bino azaboye boyebi te ke papa na bino aza na kati ya bitumba to na nini mais papa aza na mission bino mpe bozala na mission na kati ya papa na bino eza na kati ya famille na ngai donc il faut tozala bato toza na miroir ya pembe alors omoni ke tokoyoka déclaration ya Joseph soki alimbisaki bango te alingaki akoma mission na ye elingaki ezala bloqué cela veut dire soki totali nature ya nzambe nayebisa bino ya solo la nature de Dieu c'est pardon et esprit nazoyebisa bino ya solo esprit égale la puissance de la divinité du Père nature ya nzambe eza eloko mosusu te eza pardon pardon égale quoi pardon égale amour nde yango eza délivrance na biso nasololaka na moko na bino moko namonaka ndenge boinsistaka na pardon eza na bato mosusu mpe baza na bango na royaume te okosola na ye azoyebi biso kaka ke pardonne kaka Jésus alobi nini le serment le bon serment oyo azali attaché na Yesu soko ozali susu na le bon serment te tu n'es plus attaché en Jésus-Christ na lero wana Jésus alobi papa na ye mutu alongolaka ba branche oyo ekauka parce que tu n'es plus serment yende akoya kokata ba branche wana esa na yebisa bino na zo révélation na moni nzete le père a coupé ba serment na kuto obona ba trace zo mona na mikitoko mais ba branche eza le société ba kobwaka ngo na balabala ekauki ba bwaka ngo na mo ba tumia na moto donc c'est ça donc biso nous n'avons rien à faire si ce n'est pas pardon. Notre pardon demeure dans l'éternité du Père. Le Père, ndeye akataka ba sarma oyo, eza ya mubesu te, eza ya kokauka. Le Père coupe ça, mais pas nous. Yangona toza symbole ya ba brebis. Le symbole de brebis, les brebis n'attaquent pas. Les brebis ne parlent pas. C'est pour cela que Dieu nous a porté le symbole de l'agneau de Dieu. Ozomona, yangona biso ba bantu, ba nekongo, nous ne sommes pas des violents. Ceux qui mutayebi kaza violent, il faut olongola yango. Nous sommes des actifs de l'Éternel. Nous ne sommes pas des robots. Nazoyebi sabino lelo. Sikoyo papa
tangela biso verset wana poto clôture to bandenge ndenge nzambe atombolaki Joseph. Amen. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Ésaïe 45, verset 8. Ce n'est donc pas vous qui m'avez envoyé ici, mais c'est Dieu qui m'a établi père de Pharaon, maître de toute la maison, de toute sa maison, et gouverneur de tout le pays d'Égypte. Amen. Alléluia. Au moins une version ya papa qui c'est même que mes presque ndenge moko on a répété en mais au nom de Jésus, maintenant ne vous affligez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici. Na répéter on a lingala. Sikoyo uno wana sa fandi na bande konaye afandi na bande konaye na Guinée bazolia ensemble parce que ça limbi ce qui bango azoloba. Maintenant ne vous affligez pas, vous silicatez, et ne soyez pas, non, affligé, et dans été attristé, affligé, mon inoloba qui wana papa. Alors, Amen, amen. Ce n'est donc pas vous qui m'avez envoyé ici, mais c'est Dieu qui m'a établi père de Pharaon, maître de toute sa maison et gouverneur de tout le pays d'Égypte. Alléluia, alléluia. Donc maintenant, ne vous attristez pas. Donc, on a une réponse à mon avis. Ne vous attristez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici. Ndenge boteka kingai pour ekomela nga lelo awa. Ayebisi bango po esala ki bango mawa. Amonaki mawa ekoteki na mitema na bango. Amonaki pasi ekoteki na mitema na bango. Nde yango wana azoloba na bango. Car c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Voilà, natanga ngo toza différent mukena na papa bakana natanga on a 4. Joseph dit à ses frères, approchez-vous de moi. Et ils s'approchèrent. Il dit, je suis Joseph, votre frère, que vous avez vendu pour être mené en Égypte. Nde yangona na 5 alobi. Voilà, mais Joseph na 5 na 4. OK. OK. Donc, on a répété 4. Hein? Joseph dit à ses frères, approchez-vous de moi. Et ils s'approchèrent. Il dit, je suis Joseph, votre frère, que vous avez vendu pour être mené en Égypte. Maintenant, ne vous affligez pas, donc ne vous attristez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir, ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici. Ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici, car c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Donc, aye koloba, ezali pona volonté ya Nzambe, ezalaki binote, ezalaki Nzambe nde mutu. Ameminga a pona ya sauver bino famille na ngai. Mais bénédiction ya Joseph est sauvé kaka famille na été, est sauvé Égypte mobile. Ce qu'on a pas versé papa Tanguy. Voilà 2 ans de la famine.
Donc vous voyez que bah verset au tangi papa ya natanga qui on peut lobby mais nazo mon amour Joseph dit à ses frères c'est Joseph Na 8, papa, na 8. na 8 hein Na 8, hein. ah biso kende ngande nazongi sima trop voilà Zonga qui ne sait pas. nazonga Pour mieux qui sima comprendre. Pour vraiment mieux pardon. comprendre. Donc na 8 ça na 8 voilà. Ce n'est donc pas vous qui m'avez envoyé ici, mais ce Dieu, il m'a établi père de Pharaon. Alors bien, père de Pharaon. Oh, il m'a établi père de Pharaon. Ce qu'on a lobby, est-ce que na âge Joseph a interprété qui rêve? Pour na akokisa musala wana. Est-ce que ça là qui plus âgé que Pharaon? Bon répondre ngai. Naina yoka bolo bapena bo. Non, papa. Eh, papa. Azala qui plus âgé que le cas Pharaon. Mais à lobby, ce n'est donc pas vous qui m'avez envoyé ici, mais ce Dieu, il m'a établi père de Pharaon. Père de Pharaon est à comme qui supérieur il y a roi d'Égypte. Donc à comme qui père supérieur il y a Pharaon. Mais Pharaon c'est là qui roi na ye. Il est pas là que égyptien. Mais à comme qui papa père il y a Pharaon. Oh, Bible les a déclaré. Maintenant, il y a un commentaire pour comprendre la vérité. Mais Joseph, il y a un bango inspiré comme ça. Azala qui inspiré n'engwana. Alors pas n'importe quoi. À cause de qui Pharaon makambute, à cause de qui Nzambe makambute. Donc a loba qui oeza na kati na ye na Nzambe qui azali père ya Pharaon. Alobi lisusu maître de toute sa maison. Maître donc mokonzi ya ndako na yebo bimba na epai Pharaon aliaka na kati ya ndako na ye na mboka na ye za ndako ya Nzambe ya mokonzi ya Pharaon akomaki pe maître. Donc, maître dans le sens, il y a gérance. Quand on dit maître, c'est dans le sens de la gérance. Au somona, à l'objet Soussou est gouverneur de tous les pays d'Égypte. Donc, Biloko Misato, père, maître et gouverneur. Il a eu 3 titres. Donc, on a évité la Bible. Comment Biloko Bouboko Kokamote? Nous avons mis ça. Cela veut dire Joseph ayakinzela ya Yesu. Donc, quand on a moko na yeko lobake, Nzambe azali lisu moko na loboko na ngai lisu wana ya Nzambe tambolaka. Ese na yebisa binoke lisu ya Nzambe zalaka na loboko na ngai. Soki osimbi loboko ya Elinzeza, osimbi Nzambe. Naza côté droit ya Nzambe na eza na nanga. Tango na tamboli na loboko ya Nzambe. Na tamboli na loboko ya Nzambe eleki mokili mobima na munene. Na monaki ya Nzambe na katikati ya loboko ya Nzambe. Wane zo tala mokili mobima loboko ya Nzambe. Nzambe oyo nga na monaka oyo na bandi kopesa bino histoire na ngai. Tango na sali méditation, il y a lumière de Nzambe par émeraude, il y a Jésus-Christ pour c'est ça qui a monté. C'est que l'histoire, donc, quand on a commis, Nzambe, projection, yo la kisenga lumière, cela veut dire, yo za multi-système, yo koko ya la mabelete na nature ya Nzambe.
Mais okoya na mabele na forme oyo lingi parce que ça mystère. Na nature na yo ya bunzambe na yo okoya na mabele te. Po yo salaki mokili po likolo po na yo fanda po likolo ezali mystère spirituel. Na lobi bien mystère spirituel. Et puis on zali oh mokili oza munene koleka likolo nyonso pe oza munene koleka mabele nyonso. Ndenge a répondaki na bana Israël na David que alobi ya fanda kana ndako te alobaki bien afanda kana ndako te. Mais adimaki Salomon mwana David asala temple mais ya lobaki que ya sala afanda kana ndako te. Donc de la nature de Dieu, de sa présence spirituelle akoko fanda na mabele te. Mais Nzambe étant Dieu mystère aye na mabele par la lumière de Christ Jésus-Christ. Oh, aye 2 fois en présence pour sauver les bandes. Mais ayana ye déjà yakana ye. Tant on a silisi ko méditer na komi na Nzambe merci mingi pona message pesenga na sali musa na silisa ki kolobate à 4h du matin na baneko komango à 23h à 4h du matin na moni lisu ya munene ona zolobake Nzambe azali lisu penga na za Joseph lisu ya munene eleki biro na nga oyo na fanda ki awate na fanda ki kuna lokola mupaya pona za kokoma ya ye ko tena maipai nga na fandaka na mona pe lion na so moni okoko sila afanda awa nazo sabino awa nazo koma buna moni lion asilika makasi alobi colère na ye azolo balanga na image ya kanda ke kanda na ye eko sila rate soki mission ya kanda ko bisamite mais na yebisi bino pona telama awa nda kenena biba boye mais ça qui n'a problème il faut on méditer na ba prière po obima wana nde eyiwane bandaki kotala ngai totalisani boye nzoto nyonso ekufaki kaka makanisi etikalaki na nga na motema pe meza lisusu te. Dieu peut te faire ce qui Nzamba logo yoka ye soki Nzamba logo koma bo en un clin d'œil okokoma bo Nzambe na lingana na yete possible oyebi totalisani na Nzambe na yebi ba minute te silence azotala nga pe nazotala eyine moko pona lobaka ngana liso Nzambe mena lobaka eyi moko te po baka msusu na kana ba réserve na ngo loba nyoso tumba mbala moko te totalisani na moni paupière na ye awa nazomona awa boteza awa baselilo oyo na kati ya liso noir oyo soki nini eza anor nde abandi kodis et puis regard na ye eza regard kaka ya Nzambe azotala yo boye ozo sentir que il me voit avec l'amour azo sekate azo selikate atali nazomona kaka lisu abandi ko disparaître malembe abando limwa posoka dibu ngape na kei na kufi boyebi tango bazo mema tabernacle soko memia o mabe okeia ba remplacer mutu mususu ba famille Lévi basila na tabernacle donc a disparaître malembe na ekozwa pema oyo nani na moni bo adingisi nga bo ta komisi nga satibo nani onga na moni bo Molimo Santo na poko ayo koloba na tu as vu la face de Dieu. Tu as vu la face de Dieu. La face de Dieu est l'issue. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La face de Dieu. Au monde à homme, non. Hey, c'est ça la face de l'Éternel juré. Yamona Yesu alobe nanga Eli. Yoso mona Nzambe face à face boye. Nzamba lobi soko monie masumo na yo nyoso. Pardonnez. Petia elembo et pas yo monelié. Ce qu'on a zongi na Joseph. Ngai na yaki Joseph. Nzamba yoko loba pe
Joseph ezali ngai moko. Ayoko loba na yaki 3 fois na mukili. Jésus Christ papa na nga ayaki pe 3 fois na monde. Kembo na Yesu. Yangona pour Joseph akoma gouverneur na succès wana. Il faut pardonner. Faut pardonner bandeko na ye, famille na ye. Donc mission na biso etelemi na pardon. Ata likambo ngwe leki yo, ata muta boma ki mona na yo, abomi batu nyonso, tu dois le pardonner. Mission na biso ezali pardon. Amen. Ngai boko pe na silikaka makasi, mais nzambe azongisaka ngai. Papa na nga azongisaka ngai. Tanga azongisi nga, nakendeka toujours na pardon. Nakosala mutu makasi te. Tokoki kotanga papa tanga na 11, Esaïe 11, na verset 1 na verset 2. Bon, to clôturer wana. Pour bomona likambo ya crainte de l'Éternel. Na tanga na verset 3 na 4, au nom de Jésus, il respirera, et voilà, nde yango ezana de. Il respirera la crainte de l'Éternel. Il ne jugera point sur l'apparence. Il ne prononcera point sur un oui dur. Ezakaka, verset 3. Ezakana, verset 3. Donc, il respirera la crainte de l'Éternel. Donc, atasoka siliki, mais crainte ya éternel et comme la yé. Ça, c'est le roi que Dieu a choisi sur la terre. Donc, à cause de la mouton, à se pardonner, à cause de la mouton, à se juger par équité. Donc, la justice en Zambé. Au moins, c'est ça. Mais crainte éternelle, équité la kangaï. C'est important. Mission abisso pour te réussir en haut, c'est dans le pardon et l'esprit que nous portons à nous. Il y a un job à réussir qui tango ba mais qui ko provoquer à qui péter moi si peut à tumbola qui à qui péter nzamba monu ke a longue tumba nzambe ayeko kwa gracier ko longole malade ona bato yo batumbola qui ye alobi na bango ye asambela pona bande kona ba camarade na ye wana nde yangwana ba histoire des mingi na kati ya Bible ozo parler sur ce acte onzamba zo sala ya ko punir mokili to ya ko pardonner mokili ozomona bon prophétie prophétie mususu na nsi to ko lobango lelo za vendredi to lobango peut-être dimanche na lundi na kanisi na zongisi liloba et pas ya papa révérend papa Mafuta na kanisi na kombo na Yesu to lobi amen. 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 Soya mokili, Nzambe uzali na soya mokili, Nzambe uzali na soya mokili, Yesu, Yesu, oh.